Mbote na bino bande kubalandi bino nyonso oyo bosa bonana ba baza kusabone ngonga oyo na chaîne na bino Fantastic Info magazine na bino vraiment oyo e sunga bino bo comprendre ba opportunité na ba avantage oyo ezali na kati ya business kasi tozali a bosumo na bande kubaza oyo sala musala lelo toye kozwa koyoka ba avi ya bande koyo ba sala ka musala ya bilanga toka ba avi na bango par rapport a musala ba salaka bomona boyi ba pe le pourquoi ba tu mwali bulu oyo pe boko ba avi ya bande ko mususu par rapport ya musala ya bilanga oyo mbote chef mbote papa journaliste o pesi so kombo na yo kombo na ngai bienvenue ka ulandi ah na mulo zando ya ya papa donatien nazali mwana naye vraiment to sepeli makasi vraiment to moni musali zo salama ya mboto ke ne vraiment na vif ya ikamola biso to ila to ite libulu bozo timola ngo pona nini libulu to za bo timola bo ndo mo moni biso na bandeko to zo sala libulu ko era vita biso mai pona misala to zali ko sala pona periodo to zali to za na periodo ya deuxième saison ya elanga mai le kola zan to zui opportunité ya financement ya courage mai ezo ka okabiso yo monto zo timola libulu e renforce biso mai ya misala to zali ko sala ndenge bo timola ngo boko il faut za paper ba combien de mètres bon to kofi ko to zo ki to kofi te mais to zo ki ta hauteur o ya mulai o ya biso 1m50 awande mai kumona nango ndenge mai kumona so po mai mate ki ndeti na ba bla bla nga ba plante bandu msu za kuna kwani fo moto pompe to nini to ko to za na moto pompe Tu as vu mon nawana, net au bras chaka, la moto pompe place papa na solo mola, poto poto est ami tu vois. Donc tu peux brancher la moto pompe, tu tiens boyau na mai, imatisi mai. Wana moto pompe wana ezali moto pompe est sarana groupe, maman quoi, pour la faire ma bena courant tout le monde doit goûter communauté. Faisant la courant, tes amis moto pompe tu utilises mon essence, na cardio. Ok. Les lo et lo goûter les pensa mingi awa. Tu es comme tu es solo, koyeba. Pour tout monde, nous musala bosser, musala bilanga. Kasi bate bilanga, ba musala bilanga, musala mkongo pass. Musala bilanga, musala ezanga mbongo. Banda o bandi ko sala musala awa et pas à gros de l'ancien kao. Vous savez déjà à peu près combien d'années? Bon, on a déjà na 22 ans. Waouh! C'est que pena musala e koti bina ko? Na kati ya service, ya papa en kao de l'ancien. On a déjà 22 ans de service. Ozali na 22 ans de carrière ya Musala Bilanga oyo na nengo bandela ngo na ndenge zo kende lo est-ce que différence ezali a évolué et évolué toté to au sala rapport bon comme Musala ezate na zo sala ne Musala na zo sala yango esimbi libota na ngai yango esimbi ya venir na ngai est-ce que na bilanga nengo bandela ngo uta ba ne wana ce qui a fait 22 ans de carrière, c'est que déjà vers l'année 2000 ans, nous avons fait Musala. Nous avons fait Musala Bilanga et comme il est. Avantage, c'est à dire que c'est en tout cas, avantage, c'est que Zali Makasi. Avantage, c'est Zali Makasi, c'est pour nous avoir Sabana, nous avons fait Sabana, nous avons fait Libota Namaï. Na Musala Bilanga. Na Musala Oya Bilanga, nous avons fait Musala. Na côté, na colonne, avantage, c'est à dire que l'avantage est Zali. Ozali, papa Moboti, Ozali, papa responsable. Ni n'y a pas eu sa gêne, bana oyo. Ole ba luka mosala luka ya bilanga bo. Ya rosala n'y a pas eu bilenge ba rosala. Ba ou si ma machette, ba ou kanga ma boko. Ni n'y a pas eu sa bango. Motivation n'y a pas eu sa bango. Conseil n'y a pas eu sa bango. Ni n'y a pas eu sa gêne, ba papa, ba camarade, ba maman. To simba pena musala bilanga makasi ata gouvernement zo soutenir biso te na propre effort o ya biso to bunda to ko réussir oui to ko somba mapango to ko tonga banda ku to ko tangisa bana kaka na musala o ya bilanga o musala bilanga en tout cas eza malam sa ko sala musala bilanga nzala pena ke sala makasi na mboka na biso Congo zala penza e ko zala makasi na mboka na biso ya Congo bande ko balandi boyoki kasi lelo oyo mususu lobieke bilanga wana ngafuna salango ifuna zana mabena ngamoko azana isikate esko na ninga yo banda ko sala ngo yo banda kambala moko ne sika na moko to nengini to banana ko sala pa ya mwitu
Si nzamba pesi opportunité papa yoko somba mabele ndé lelo to za na esika na biso papa pe engagé na bota mususu. Ah, donc deux bandits comme ça, ça va. Bon, na musala bilanga tu sala mwa bavantage za mwami. Bavantage za mwami na musala bilanga. Soki ukifera mu chango pinga no de u sentir kuna de no musala bilanga da da malamu. Musala bilanga zo sunga pe bokola libota. Vraiment. Ndeti banda u bandi musala usali kombe dani deja. Bon, bananga na bani musala o na sali deja lokola ba 35 ans. Wow. Nakata musala o. Do tokolo ba kibolenge nayo mu bimba. Il est qui n'a qu'à sa moussala? Il est qui n'a qu'à sa moussala? Ce qui est ya kuvana na ndako foba fonga mapo na kuluka musala musale luka mutembe yo mudo kuluka musala ce qui yo kuluka musala pe je pa to mingi pe to za to kuti bisika na bisika me to yo kuta na pwani ni to luka pe musala to do luka ya mutembe le to ba me ba fonga ma ba zo ma courage ya kuluka ndeng pe biso to do luka ba zo courage ya kuluka ndeng ko mwa li lo baizali o pe si biso kombo mbote nanu mbote papa je o pe si so kombo na yo kombo na ngai mi si Rigen Makanda. Ah, il est dans mon Congo, hein? Oui, dans mon Congo, 100%. Vraiment, une des corrigées de Makana, tout le monde est très jeune. Ce qui est là, c'est que nous sommes tous les temps, nous sommes tous les temps, Sala mila bilanga tout d'abord yesu mabiso ba jeune poani et longo la biso na moi ba makambo mususu ke la kene ko yiba nenge ba jeune mususu bazala ka mengai siko na sala musala bilanga yesu nga pe kuna futa free scolaire na ngai na na classe. Ah bo yo ki bande kwalani ya za mona classe do ayi a sali na nu si manango a ke classe obongo pona bande ko oyo ba ovanda vani na yeye onze la 18 et na si ma venu na lokwa ba ka sumi ngite a kale bato et tant ko yo jeune. En tout cas, quand on a un gène, on a un gène, on a un gène, on a un gène, on a un. Ça ne sert à rien que au vent dans la pour venir les amener. Donc, la signe que gène, union, c'est ça qu'on a courage. Salam ou salut, c'est ça. Et puis, ça t'a moi un plus. Mieux vaut un que zéro. Mieux vaut un que zéro. Merci, Ndeko Rigen. Pour ce film, je suis là. Je suis Pangala, je suis au Pessi Bavina Bino. Bobi, souci na biso ezali ete moto nyonso atsa loboko na kata mosala po milimo kosenga bato pesanga kabelanga esila donc atako bible ekute lobi oyo osala te aliate tala decret bible e boy goy goy kasi bino biso elongo na bino toza kobunda kosala e bon oyo bana obani mosala bilanga o sadi ya ba mibuboni bon oyo 5e année na ngai ana mwe mwa jako ni sa sportiko pour tout coûter ambiance penza na kati ya musala ne bandele zaki mwa passe hein bon izalai mwa passe mais na sa adapta ka ngati na zalalo kwa ba musu se lo nyo se banda ka ko banda ere banda ka e bano sala ngapi ka mwa passe mais ta na yeko sa adapte na yo mona pe ke ba tu ba sa la boye ba sa la boye ngapi na koma sko lilo travailler comme les autres donc ce qui moto pa yo pour relaxer oui oui na nenge moko etant que jeune pour eux déjà entrepreneur zo sala ozo bunda bunda au bout la roquette n'a moussa blanco tiwapi bon pour toi qui bande quoi monsieur baba 22 ans de carrière monsieur baba 35 ans de carrière na yo moko aux anons à 5 ans de carrière déjà au bout la roquette n'a vraiment tiwapi bon. Tout d'abord j'aime l'agriculture pour y rendre à la salle à l'université la ligne à l'agriculture ma carrière donc aux affaires futures agronomes et l'on est motivé au salon bon. Ndeka na mona ka batho ba o sala ngo e sepile sa ngai makasi. Mhm. Na linga nga pena na tsa be fort na ngai na tla pesa ki tsaka na ngati go sima pena ba mona.
na kati ya agriculture. Donc ndengo zo yo collaborer na ozo bakse na université na ozo zo awa na na pratique. Souci neza ke lobby to lobby kuna o sala pe ko leka ko. Pour que le peuple congolais puisse beaucoup faire. La tibouta la bise tout ça là, mais on peut couler pour bénéficier là. Merci beaucoup Ndeko Regen. Bande ko balandi boyoki ba avu ya bande ko na biso ndenge ba yamba ki biso na kati ya site Mpangala. Pomoni bango mosali sala makitoko bino mosomo na bilili. Ibulu o ezo chumo mama pona mai ezwama. Donc bino mo moni boyoki ba avu ya bande ko par rapport à musala bilanga. Na place au van. Yaka koluka po bilangezo bokola mabota pe mabota ebele oki ndoko abi abi atangaka azali étudiant asala agronomie mais malgré ki étudiant naye ayaka asali kop asali musala bilanga si maki université sikoyo ko kamusanga soko kanga maboko pona nini yo ko okogende ko kubotola bato pona nini yaka nikoti sana musala luka musala bilanga ezana bénéfice ya makasi poete tozobokola mabota ebele na mosala bilanga kasi biso na bino tokuti na prochaine émission na biso bo sa bonne na chaîne na bino fantastique info pe tokuti na mbalasi.